Amen. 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 Est-ce que nous sommes dans la joie? Nzambe apambola biso, apambola yo pona boye na yo katikati na oesika. Lelo ezali mokolo ya sabato. Toyebi ete bandeko ebele bazalaka na ba occupation mingi, mais otiki ndako na yo koya katikati na oesika eza par hasard te. Kolo uta ebandeli ya mokili ayebaki ete lelo okozala katikati na oyo esika. Yango nazali koremercie yo mpona boye na yo katikati na oyo esika ozala desite. Bible lobi l'homme ne vivra pas du pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de l'Éternel. Liloba na Nzambe eyaka po epesa kimia. Liloba na Nzambe ezali koya po epesa solution. Soki ozali na problème ya immigration, soki ozali na problème ya maladie, Nzambe akweba na koguérir yo au travers sa parole. Bible lobi, il n'est pas un fils de l'homme pour mentir. Il veille toujours sur sa parole pour l'exécuter. Nzambe aza mwana moto te po akosa, aza toujours sima ya makomi na ye mpona kokokisa yango. Liboso tokende na eteni na biso ya Mateya, nazalaki na posa ya couple oyo babongisami mokolo ya lelo. Na sima ya nzanga ya lelo soki bakoki koleka liboso afin ke toyeba na kopambola mwana. Delobi bana bazali makabo o bazali kouta epa na nkolo. Tango Nzambe azali kopambola biso na bana, esengeli na biso tozala reconnaissant kozongisa matondi epa na Nzambe, parce que Bible elobi bana bazali makabo oyo bazali kouta epa na ye. Biso tozwaki ngolu te bapambola biso katikati na eklesia, mais lelo di moins tosusoli maloba na Nzambe. Yango nde tozali koya na bana katikati na eklesia po topambolisa bango. Bible elobi na mokanda ya Luke ete Jésus tango akokisaki 40 jours bamemaki ye katikati na tempelo epai wapi bakendeki kopambolisa ye. Biso lokola eglise tobatisaka bana te, mais tobonzaka bana epa na nkolo oyo bazali kobenga dédicace. Todeliaka bango, topresentaka bango epa na Nzambe afin ke Nzambe ayeba na kobatela mwana akola na bobangi Nzambe pe la faveur de l'Éternel ezala likolo na bomoi ya mwana na biso. Amen. Est-ce que lingomba tosepeli kopambola mwana oyo? Amen. Soki tosepeli totelemi biso banso, totelemi biso banso s'il vous plaît. Nasengi epai ya diaconesse moko to diacre akoki koleka liboso po asunga ngai. Tozosala cérémonie bien aimé dans le Seigneur eza très très important. Tozwaka ka présentation te à la légère, parce que eza na ba réalité oyo ezokoleka na monde invisible. Amen. Tango tobondelaka ntina na mwana Nzambe asalaka makambo minene, Nzambe abatelaka mwana. Amen. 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 Soki diaconesse moko akoki kosunga biso oza malami koleka. Amen. Amen. Bon, pesi mwana kombo nani s'il vous plaît. Merci
Amen. Tolingi to pambola mwana biso to singla lingomba ba bondela tokotika mwana pona maboko na Nzambe. Nzambe aibana ko batela ye akenga ye akola na bobangi Nzambe. Que la faveur de l'Éternel et se reposer le corona bon moyen. To gonde biso banso to kani ba miso na biso. Mokonzi Yahweh papa na bandi ko konsie mwana oyo na maboko na yo. Ya solo bilelobi bana bazali makapo ko bazali ko uta e para yo. Korona leki na maloba na yo. Na bandi ko konsie mwana kona sana loboko na yo. Yo zala mobate ni pe mokengeli ya mwana oyo. Mwana oyo akola na bubangi yo. Que ta faveur et se reposer le corona bon na ye. Mwana kwa zala grand, mwana kwa zala puissant. Isika yo surtout oya kotambola mpona bikamwa. Abate la manasera loboko na yo ya nguya. Kolo mwana ko accroître na esprit na ambe na to na ye. Na tiki pe baboti na sera loboko na yo. Pesa baboti boyebi mayele wanya ya kwenda na kokolisa mwana bona bubangi yo. Tokolisa ko peto pambo yo. Na Congo na Yesu wazali kolope mo bikisa na biso. Banso torobi, merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Tobete nkolo mabe. Amen. Vos femmes, s'il vous plaît. Donc, fumons la Bible à la s'il vous plaît. Thème la vie sur l'élo ezali les signes de la fin du monde. Alléluia. Eza genre ya message oyo était à makali susu mingi te. Tango apôtre Ngombo abengaki ngai ayebisa ngai ke na koteya mokolo lelo nazalaki koluka nayeba thème nini oyo nakokaki koteya. Mais le Saint-Esprit a convaincu ngai lelo oyo nateya thème oyo. Eza pona bolamu na yo, eza pe pona bolamu ya Ecclesia. Mikolo tokomi eza mikolo penga ya suka. Yango ngai lokola motei o Nzambe atelemisi na sima ya nzanga ya lelo. Nazali na une grande responsabilité liboso na Nzambe. Kola otuna ngai eloko nini oyo salaki po préparer etonga na nkolo. Yango message oyo eye soit biki na papier na yo. Akolukana expliquer biso bilembo oyo ya tango ya suka. Prédication eza ko annoncer, mais enseignement eza ko expliquer na olukana expliquer biso lokola église nantina o Italie les signes ya mikolo ya suka tokani ba miso na biso s'il vous plaît. Yahweh papa na kumisi pe na pambolio na netoli yo likolo na nyonso na bandi kotika etonga na yo na se na loboko na yo. Yahweh osimba mitema ya libota na yo, osimba motema ndeko moko na moko oyo abelemi katikati na esika. Lelobi, l'homme ne vivra pas du pain seulement, mais de toute parole qui sort de ta bouche. Alors oyo kobima katikati na esika ebotambo makama na mokama eme ma vie, eme ma guérison, eme ma miracle, eme ma crainte katikati na etonga na yo. Na komisio yawe pe na pamboli yo. Na bandi kotelemela oyo nyonso ya bokeseni. Oyo ya kotelemela liloba ya mokona lelo. Na talisa wana bisika bikauka na kombo na Yesu. Bokonzi na yo ezala katikati na esika. Na kombo na Yesu wazali kolope mobikisa na biso. Banso torobi, merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Est-ce que nous sommes dans la joie? Amen. Amen. Tozi la Bible na biso na lombango
Totangi na mokanda ya Matthieu, s'il vous plaît. Matthew chapter 12. Matthieu chapitre 12. Dans verset 38. Les signes de Jonas. Les signes de la reine de Saba. Oyo ezali ba signe Jésus apesaki parce que bato po bandima ye bato po bandima miracle bazalaki na posa ya bilembo. Alors quelques-uns des scribes et des pharisiens prirent la parole et dirent: Maître, nous voudrions te voir faire un miracle. Il leur répondit: une génération méchante et adultère demande un miracle. Il ne lui sera donné d'autre miracle que celui du prophète Jonas. Car de même que Jonas fit 3 jours et 3 nuits dans le ventre d'un grand poisson, de même le Fils de l'homme sera 3 jours et 3 nuits dans le sein de la terre. Verset 41. Les hommes de Ninive se lèveront au jour du jugement avec cette génération et la condamneront parce qu'ils se repentirent à la prédication de Jonas. Et voici, il y a plus que Jonas. La reine du Midi se lèvera au jour du jugement avec cette génération et la condamnera parce qu'elle vint des extrémités de la terre pour entendre la sagesse de Salomon. Et voici, il y a ici plus que Salomon. Oyo ezalaki basigne Jésus apesaki pona bayi oyo bazalaki na posa miracle. Eza basigne moko miraculé bayi po bazalaki na posa ya miracle esengelaki na Christ apesa bango basigne otoyebi Jonas babwakaki na mai. Toyebi pe la reine de Saba autaki mosika ayaki katikati na Israël koluka koyeba sagesse nini oyo evandaki katikati na Salomon. Katikati na Biblia na mokanda ya Genèse, qui est na Genèse chapitre 9. Oyo ndre eza beaucoup plus important pour la biso, eza beaucoup plus intéressant pour la biso. Signe oyo to elembo oyo eza beaucoup plus prophétique. Na Genèse chapitre 9, na verset 8 à 16. Bible lobi, Dieu parla encore à Noé et à ses fils avec lui en disant: voici, j'établis mon alliance avec vous et avec votre postérité après vous, avec tous les êtres vivants qui sont avec vous, tant les oiseaux que les bétails et tous les animaux de la terre, soit avec tous ceux qui sont sortis de l'arche, soit avec tous les animaux de la terre. J'établis mon alliance avec vous. Aucune chair ne sera plus exterminée par les eaux du déluge. Il n'y aura plus de déluge pour détruire la terre. Et Dieu dit: c'est ici le signe de l'alliance que j'établis entre moi et vous et tous les êtres vivants qui sont avec vous pour les générations à toujours. J'ai placé mon arc dans la nuit et il servira de signe d'alliance entre moi et la terre. Tamba saraki alliance toboyokani ye na mokili oyo asalaki arc-en-ciel déjà na ebandeli, mais awa nzambe ayi kozwa arc-en-ciel
lokola elembo ya boyokani na ye na mokili ke akoboma lisusu mokili na mai te. Toyebi ke na ntango ya Noe bato bateyamaki me babongolaki mitema te. Nzambe atiaki arc-en-ciel lokola elembo. Soki otangi na Biblia elembo o Nzambe atiaki yango mpe na likolo bisika ngwende na bokonzi na ye ezali, bisika trône na ye ezali. Vous allez remarquer pembeni ya trône ezali na arc-en-ciel. Arc-en-ciel katikati na Biblia ezali signe ya alliance, ezali signe ya la paix, ke Nzambe akoboma lisusu mokili na mai te me akoboma mokili na lolenge mosusu. Amen. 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 To ziba Biblia na biso toujours tozoko parler sur makambo elikaki na temps Noé, tokia na mokanda ya Luc chapitre 17. Luc chapitre 17, tobandi na verset 26. Et qui peut être sauvé na ntango ya Noé, bato bakufaki ebele. Bato bakufaki ebele na ntango ya Noé. Noé ateyaki bato baboyaki kobomola mitema. Ceux qui l'écoutaient dire, et qui peut être sauvé, Jésus répondit, ce qui est impossible, pardon, Luc 17. Luc 17, verset 26 à 30. Ce qui arriva du temps de Noé arrivera de même au jour du Fils de l'homme. Balobi, makambo pe salimaki na temps ya Noé, yango pe ko salima na mikolo ya suka. Or, mikolo oyo tozoko vivre eza mikolo ya suka. Les signes de la fin du monde. Na lingi na bandako rassuré au que message oyo ça va changer le cours de l'histoire de ta vie. Ceux qui ont recevoir en haut tel que nako prêcher en haut, tel que nako enseigner en haut. Ce message va changer le cours de l'histoire de ta vie. Et que changer conception na yo ya komone la makambo. Et puis et comme la crainte katikati na bomo na yo. Loba amen. Loba amen. Parce que Nzambe a établi na mokolo lelo pour na préparer l'église, pour na préparer l'ingomba, pour l'ingomba et comprendre tant ni obiso tozali ko vivre. Période ni obiso tozali ko vivre. Katikati na Biblia ba pharisiens pe ba sadducéens bayaki pa na Kristo bazalaki na posa ya signe, bazalaki na posa ya elembo. Mais Jésus alobaki ete soki tozali kotala likolo soki eyindi toyebaka ete mbula elingi enoka. Mais eza difficile epa na bato, eza difficile na église pas interpréter climat ni obiso toza na yango. Bien dans le Seigneur en Afrique, ezalaki difficile na bato ba yeba kotala météo. Météorologie en Afrique ezalaki penda développé te. Mais bato bazalaki ko comprendre du moins basigne, bazalaki ko comprendre que mbula ekobeta te soki batali likolo, soki mapataki kotambola bato bazalaki ko comprendre que mbula ekonoka te. Soki likolo eyindi bato bazalaki ko comprendre que mbula elingi ebeta. Soki arc-en-ciel elingi na likolo bato bazalaki ko comprendre que mbula ekobeta lisusu te. Lolenge tokutaki totanga ete l'arc-en-ciel ezalaki signe oyo Nzambe apesaki mokili. Eza signe oyo Nzambe asalaki boyokani, asalaki alliance na mokili ete akoboma lisusu mokili na mai te. Yango lelo natelemi mpo na avertir église, natelemi mpo nayebisa biso ke
mikolo oyo toza nango eza mikolo ya suka. Soki otangi katikati na Biblia oremarke les mêmes mots bazali koutilize mpona signe yango mpe bazali koutilize mpona marke. Signe na marke euti na greke likolo charagma eza bobele ba emblème eza neti tatu. Tatu ezalaka difficile mpo balongola yango. Tatu ezalaka difficile mpo baefface yango. Eza le même mpona arc-en-ciel. Arc-en-ciel eza difficile, eza pratiquement impossible na moto alongola arc-en-ciel na likolo. Pourquoi? Parce que ezali marque déposée na Nzambe, ezali invention na Nzambe. Moto katikati na mokili eza difficile mpona ye alongola arc-en-ciel. Na ntango ya Noé, avant mpela eya, Noé ateyaki bato 120 ans. Azalaki koteya bato. Noé azalaki na avance ya 120 ans par rapport ya bato oyo bazalaki kovivre na époque oyo ye azalaki kovivre. Yango lelo Nzambe alingi aprepare yo mpo yo oza na avance ya temps, oza na avance ya révélation par rapport ya bato oyo ozali kotravaille na bango na misala, par rapport ya baye oyo ozali kovanda na bango na ndako. Nzambe aza na mposa yo oza na avance ya temps. Parce que Noé a été pendant 120 ans. Tout ce temps, il a prêché. Pourquoi? Parce qu'il a reçu une révélation. Révélation, il y a soit qui moula et bêta qui n'a noté. Mais, il y a un condiment. Il y a un condiment. La foi, c'est une ferme assurance de choses qu'on espère. Une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Omonité, mais on dit que Moula ekonoka mpela ekoya katikati na mokili. Noé azalaki na kondima akomaki kotonga bwato, batongaka bwato katikati pembeni ya mai na bachantier naval. Tomonaka bachantier naval mingi ezalaka pembeni ya mai. Me bayo basalaka babwato soki bazwi nzete bamemaka yango pembeni ya ebale. Me likambo ya kokamwa Noé asali likambo oyo esalemaka te. Loba amen. Abandi kotonga bwato na mabele na kati ya mokili. Yango makambo na Nzambe eza bolema na baye oyo bazali ko comprendre yango te. Ezali difficile na moto a comprendre makambo na Nzambe. Noé akomaki kotonga bwato kino mpela eyaki. Ntango delige eyaki ezalaki bobele ye na mwasi na ye babikisamaki na bana na ye na babokilo na ye bakotaki mokili mobimba bakufaki. Pourquoi lelo oyo yo olingi okufa? Pourquoi lelo oyo yo olingi orate okota na masuwa? Na ntango ya Noé ezalaki masuwa. Mais lelo Yesu ntango akoya na mapata eglise tokonetwama tokokende kokuta na ye na likolo. Soki ozangi vol, soki ozangi kokuta na Yesu na mapata bien aimé le Seigneur ekozala difficile parce que makambo pasi ekosalema katikati na mokili oyo. Biblia elobi bakotinda biloko ya mabe katikati na mokili mpo enyokola bato. Bato bakoluka bakufa me kufa ekokima mosika. Biblia ezali koloba ete bato bakokufa lisusu te na moma moko soki Jésus aye katikati na mapata kozwa eklesia. Yango biso lokola eglise tozwi molu ya 120 ans, tozwi molu ya 120 minutes, tozwi molu ya 120 secondes ya comprendre révélation oyo ke Nzambe azali koya, Jésus azali kozonga, akoki kozonga n'importe quand parce que retour à Christ ezali imminent. Et koloba ça peut arriver à n'importe quel moment. Et ça na signe mon côté ekoki kolakisa biso ke non enlèvement ekosalema boye bona boye. Mais dis-moi Nzambe azokopesa ba signe pona bozongi na Yesu ya mbala mibale eza pe connecté na enlèvement. Mais ba signe yango déjà ebandaki utakala kino lelo oyo ba signe yango ezoko continuer mais c'est difficile pour la bateau pas comprendre makambo na Nzambe. Eza facile pour la moto ayeba ba joueur nyonso ya Manchester United
Et là, facile pour la moto. Aïe, va jouer nous sur Arsenal. Mais c'est difficile pour la mondimi à comprendre la signe. Attends, Yasuka. Parce que va comme accoutumé aux choses du monde. Mais ça, pas si pour la bateau, pas comme s'accoutumer aux choses spirituelles. Il y a mon terre à l'église. Sauf que Koutena Ndjambe, on a Koutena Nangiri. Ta vie ne sera plus la même. Vie n'a pas changé. Parce que mon corona a Koutena qui n'a Christ. Ma vie, elle a changé. N'a regretté qui moukili. N'a regretté qui. Tant surtout dans l'église qui n'a moukili. Pourquoi la bombe là qui monte ma tête on a zara qui m'a moqué. Bible elle a dit que le et de Noé terre qui bateau. Mais bateau, bakola ki koyoka. Et ça les mêmes les loboyo. Basal n'a pas azali côté. Apôtre Ngombo, azali koleka liboso, azali côté bateau. Mais bateau, mitema makasi. Baboy kobongo la mitema. Mitema comme la antibal. Baboy kobongo la mitema. Nazoba mokolo musuto kenda na matanga na apôtre Ngombo. Apôtre Ngombo azote na matanga. Bato basoko bomaminda, bali koyoka lo banazambete. Mais comment on a discuté ma match, on discuter ma politique, c'est pas mal, c'est bien. Mais les amis qu'on va chercher d'abord le royaume du ciel. Loba amen. Loba amen. Lukana no bokonti na likolo. Donc amis qu'on continue le texte de la mission. Balobi awara Luc chapitre 17. Et il dit aux disciples. Des jours viendront où vous désirerez voir un des jours du Fils de l'homme. Dans verset 26, ce qui arriva du temps, Luc 17, 26, ce qui arriva du temps de Noé arrivera de même au jour du Fils de l'homme. Les hommes mangeaient, vivaient, se mariaient et mariaient les enfants jusqu'au jour où Noé entra dans l'arche. Les déluges vinrent et les filles tous périrent. Ce qui arriva du temps de l'autre arrivera pareillement. Les hommes mangeaient, vivaient, achetaient, vendaient, plantaient, bâtissaient. Même les jours où l'autre sortit de Sodome, une pluie de feu et de soufre tomba du ciel. Walobi, les gens mangeaient. Les hommes mangeaient. Est-ce que vous connaissez les hommes habillés? Mais tous vivre dans le monde matériel, tous vivre dans le monde où il y a abondance. Moto amonique, amikoki, il n'a plus besoin de Dieu. Pourquoi? Parce que congélateur est bien achalandé, au coup de saucisson est jambon est bateau, bazali soutient la perception ya makambo na Nzambe. Moto aso komi monake, akomi na ye malamu. Moto aso kopona lelo ko ifuna liabo, lobi ifuna liabo, lobi ifuna liabo. Tellement tous vivre dans le monde moko ya abondance matérielle. Batu basoko yeba li susute ke ba moment o tozoko vivre eza ba moment ya temps ya suka. Les gens vivaient. Batu basoko yeba luzimula mutu kopo ke vina moto eza bobele komela eza masanga. Alléluia. Amen. Lelo oyo tozo vivre dans la société moko. Ceux qui ont tambola, bazo kolangwa, baksida izo salema, makamwa bezo salema, na se ya alcool. Bazalai komela tellement, bazo koyeba lisusu teke, Nzambe akoboma mukili na arc-en-ciel. Ceux qui ont baba, okuta baba eza plein. Mais ceux qui ont ba église, bazate. Batu baligili suma kama na Nzambe te. Batu bakomi na bosa ya milangwa. Batu bazoke no sala batongo sa katikati na banganda. Mais pour aya na veye eza difficile. Oh gloire à Dieu. Tamba kambola ngai. Malgré tout na kipoto, na lekisa ki babutu na ba clair, na lekisa ki babutu na ba bad, na lekisa ki babutu na banganda na ba concert. Nzambe akambola ngai. Lelo bona koma olekisa babutu na ngai na ba veye de prière. Et ça malamu mingi koleka to bana comprendre tani ni obiso to zanango parce que makambo esalema kina tanoe yango pe ezo salema lelo. Les gens se mariaient et mariaient les enfants. Bato bazo bala na lelo pe tozo mona mibali na mibali bazo bala na
basi na basi bazobalana ekomi normal mibali bakomi ba polygame mona mobali moko azana basi mibale omona mwasi moko azana mibali misato mine mwasi azana libala me azoko shina mobali na ye mobali azana libala me ekomi ba je ya debabor je ya debabor. Alléluia. Les gens mariés, les gens se marient et marient leurs filles, leurs enfants. Jusqu'au jour où Noé entra dans l'arche. Tant Noé a côté qui n'a arche, bato plus basala côté les médailles. Et ça de même les oyo. Baté na nzambe baleki andenge na ndenge. Ba prophète Mies baleki, ba docteur André Salazar baleki, ba pasteur Willy Tera baleki, ba zoteya samaramo. Évangéliste Akil Bongondo baleki, azoteya samaramo. Mais bato ba andisir mitema. Les cœurs de l'homme est tortillé par-dessus tout qui peut les sonder. Motema na moto, eza likundu, motema na moto, eza mbindo, motema na moto, eza mabe. Bato baboyi kobomo la mitema, bien aimé dans le Seigneur. Makambo oyo esalimaki na temps ya Noé. Nzambe aza na posa yo bomo la motema. Nzambe aza na posa yo changer. Bien aimé dans le Seigneur, église eza neti hôpital. To recevaka bato ndenge na ndenge bato mususu bayaka na emergency bato mususu baza na coma mais aza na église bato mususu aza na période ya convalescence mais aza na église toza na bato ya lolenge na lolenge katikati na église mais mokolo Yesu akoya ekozala neti na kiyungulu bakoyungula bayi oyo bakomata na likolo bakomata koluka komarchandere obiko na yo te koluka komarchande sali na yo te lolenge ondimeli Christ lolenge ozali kofréquente église mokolo moko te bien aimé na le Seigneur na yokaki ozongi na mokili parce que ntango tozali kose comporter na motindo wana eza neti Yesu tozali kozongisa ye na ekulusu ye pourtant Yesu asi asalaki misala na ye na ekulusu lelo eza mokolo esengi na yo ozwa décision okoki jamais komarchande na diable. Parce que ton âme est très précieuse. Badiamano surtout à Moujimaï, ceux qui battent la balance, battent Amnayo, l'équipe Touya. À quoi servirait-il à un homme de gagner le monde entier s'il perdait son âme? L'enfer existe bien aimé dans le Seigneur. Et dans un bateau, on va aussi Kanamoto. Et dans un bateau, on va Kenali Felo. Yamon Lero Nzambe. Atininga pour préparer l'église. Église, eye va être bela ezali koya. Église, eye va être mbula elingi noka. Likolo esi eyindi. Mbula elingi enoka bien aimé dans le Seigneur. Luka obomisa bomoina yo avec Christ. Message il était pour et condamné yo. Message eye pour yo obomo la motema. Message oyo eye po yo ozala affecti. Message oyo eye po otelema tamsu olembaki na kondima batukaki yo babetaki bachubaki yo bambanzi olembaki balobelaki makambo moko mabe oyokaki makambo moko esalaki pasi katikati na motema tamsu avant oya katikati na etonga na Nzambe batukaki yo na mobali na mwasi to na bana na yo. Mais Nzambe azana posa ete kondima na o emata. Nzambe azana na posa a préparer yo parce que tokomi na temps ya suka. Ce qui arriva du temps de l'autre arrivera pareillement. Les hommes mangeaient, buvaient, achetaient, vendaient, plantaient, bâtissaient. Batubazo koteka mombongo. Et comme il est difficile bien dans le Seigneur. Les lorsque tu te donnes dans l'église, ba british baza ebele. Mais biso tant toi qui na mboka oyo, ba bazala qui na mikanda na église, tant tu dans l'église bazala qui au compte. Ils allaient na période du gouvernement britannique et soit qui décision ya kozongi sabangunda. Donc ça la 2 semaines, tozo ko gêner, tozo ko prier pour décision na ezala changer. Mais Nzambe ayebaki lelo o mokanda et même les bateaux et belé ma problème au na moto na minute oyo azate pourquoi parce que mon kanda
business eza mabete eza bien mais toluka mpe koyeba bapriorité bato balingi lisikosala nzambe te pourquoi parce que asi azwi nationalité asi azwi mpo na ye azomona neti asi azwi visa ya lola bien aimé dans le Seigneur business eza mabete eza bien mais ntango ozali kosala business ata oza na Congo kendaka église kangama na Christ loba amen loba amen tokomi na temps ya suka bien lobi les gens bâtissaient bazalaki kotonga ndako sotaki na tour de Babel bit bazalaki nango batonga ndako wana ezalaki mpo atteindre mapata lelo tozomona bagratte-ciel eza basigne ya temps de la fin soki na ville omona bagratte-ciel soki na New York omona bagratte-ciel eza bapetite sere ya batour de Babel eza moko na bilembo ya ntango ya suka eza moko na bilembo oyo ezokolakisa ke tokomi na temps de la fin eloko nini oyo oza na moposa nzambe alobela yo bateyi baleki ya lolenge na lolenge bazokoteya mpo biso tochange mais bato bazokochange te bilezali koloba y aura des guerres toyoki bamakele la guerre toyoki barimel de guerre tozomona bapays mosusu ezokoenvahir bapays mosusu eza katikati na biblia eza basigne ya temps de la fin mais lelo oyo apostasie efrappe bato ebele bato ebele kondima na bango ekiti lelo ezali koloba na mikolo ya suka la foi d'un plus grand nombre se refroidira kondima bato ebele ekokita na mikolo ya suka moto mosusu azokoyaka na église mpo aya nzambe aza na posa ozongisa bolingo oyo ya liboso ozalaki nango nzambe aza na posa yo koma kosalela ye lolenge ozalaki kosalela ye liboso bato balingi lisu kosalela nzambe te bien aimé le Seigneur bato bakomi kopesa baraison okayu obana oboye boye non bien aimé le Seigneur soki olingi nzambe okoyeba na koorganize emploi du temps na yo loba amen loba amen tozalaki koya lundi na selile esika diacre sum azalaki kokamba tokoya lundi na selile mardi toya na intercession mercredi bien jeudi toya na formation ministérielle tokoya na ekodi mercredi jeudi bamoniteur nyonso tokutani vendredi toye veille nsima ya veille na ntongo wana église kilte bando banda na manor bando banda avant tolongwe veille toye kilte après kilte na mpoko toke matanga dimanche toye formation ministérielle en permanence parce que tu comprends que Nzambe bolingo o bato bazalaki je pense que ezala bandeko baza katikati na esika bazo comprendre makambo nini azoloba mais lelo bolingo wana eza so te moto mpo asalela Nzambe il faut tindika ye moto mpo asalela Nzambe il faut oloba na ye paster mpe soki alobi na ye moto abeti mabaku toyaki na poto koluka alleluya eza mabe te koluka eza mabe te me eloko nini oyo ekokabulanga na bolingo na Yesu yango message oyo eye mpo yo otelema message oyo eye mpo ocomprendre ke bato ebele vous savez Judas avait chassé les démons Judas opéré des miracles mais suka na ezalaki wapi akendeki na lifelo yango elingi koloba te lokola ozali koya na église makambo nyonso esili non ezosenge mpa na biso totravaille mpo na sali na biso ezosenge mpa na biso totravaille mpo na lobiko na biso parce que tokomi na ntango ya suka bilembo nyonso Yesu alobelaki tozokomona yango kokokisama apostasie efrappe bato ebele banda kotala bandeko ebele bazalaki molende bandeko ebele bazalaki kosambela bandeko ebele bazalaki na nguya mais lelo oyo bazosala lisusu Nzambe te nazokoyeba ndeko moko azalaki kosalela Nzambe tokutana ye na avion namoni na molangi ya whisky azalaki moko na baye oyo bazalaki koteya ngai esalanga pasi na motema ntango amoni nga kimi nalandi ye nake osola na ndeko eske ozoyeba nga nazoyeba eske ozoyeba makambo ozosala oyo nazoyeba
kondima bato ebele kiti. Surtout makamba mikanda ekiti si kondima bato ebele. Bien aimé dans le Seigneur, mukanda eza mabete eza bien, mais eloko nini ko ekokabula biso na kondima na Nzambe. Bataille à fin, yango tozo komona. Baguerre, tremblement de terre, tozo komona. Eloko nini lisusu yo lingi balobela yo, po yo o comprendre que notre comme na temps suka. Bato ebele bakolela bien aimé dans le Seigneur. L'enfer existe. Jésus ayaki na mokili po yo obikisama. Jésus ayaki na mokili po yo kenali felote. Nzambe alingaki mokili mingi atindaki mwana na likinda po yo obikisama. Belero oyo kondima na yo ekiti mpo na nini? Kondima na yo ekiti mpo na nini? Biblia ezali koloba ete na mikolo ya suka tozwi na 2 Timothée 3 na mikolo ya suka kondima bato ebele kokita bato ebele bakochange oyo bazokobenga na grec apostasia apo elikoloba from istemia elikoloba to stand away from bato ebele fall away from faith bazalaki kosambela mais bazokosambela lisusu te. Pourquoi? C'est parce que mabaku o frère wana betisaki nga mabaku o frère wana betisaki nga mabaku. 2 Timothée chapitre 3 kuna bazali kolobela biso ba caractéristique ya mikolo oya suka bato bakozala lolenge nini na ntango ya suka bato bakozala lolenge nini na 2 Timothée chapitre 3. Biblia ezali koloba bato bakoma na posa ya mbongo moto azokende koteka nzoto likolo ya mbongo akozwa mpe mbongo wana aye kotia ofrande katikati na eklesia. Biblia ezali koloba ete mbongo oyo batekeli mbwa bazali komema ngo te katikati na tempelo. Raison pour laquelle il y a des maladies dans nos communautés. Pourquoi? Parce qu'il y a des gens qui attirent la malédiction de l'Éternel. Azali koyeba makambo oyo azali kosala te. Nzambe azala posa ete yo oleka na kozwa décision. Dans 2 Timothée chapitre 3, Bible lobi, sache que dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles. Des temps difficiles. Et ça va tant autosanango. Basi bakomi ebele, mibali baza mike. Banani bakobala basi wana. Sikali ngelo bake, lokola basi bakomi ebele, mibali bakoma na basi ebele. Non. Ezo sebe pa na o persévérer. Ata ozana mobali te. C'est la terre en Nzambe. C'est dans la foi qu'ils sont tous morts sans avoir reçu les choses promises. Ils n'ont pas reçu les choses promises. Mais bazalaki na kondima, bakufa ki na kondima. Bilaka na Nzambe ekokisami katikati na ekokisama kite katikati na bomo na bango, mais bakufa ki na kondima. Ba marchanda ki kondima na bango te. Sache que dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles, car les hommes seront égoïstes. Bato bakomi ba égoïste. Egocentric. Motonyosu azotalaka they just consider their own interest. Azotalaka intérêt na personnel. Na église, bato azotala intérêt personnel. Na politique, bato azotala intérêt personnel. Na communauté, moto azotala intérêt na ye. Yamana mboka bapesaka bokonzi na moto nyonso tute batalaka moto o aliaka moto suka alingi bato nyonso balia ye akolia na ye ya suka ata badeshe otika na nzungu ye akolia ngo moto ane bakopesa bokonzi mais tant mozali koya na molimo ya kowela oyanga olingi kokabola te égoïsme ezomema na cupidité ezomema avarice tango avarice ekoti katikati na bomo na yo ekomi difficile mpo na yo kodépenser. Et comme il est difficile pour nous spend, il livre ce qui est bimi et comme un calcul mental. Mais tant que tu as vu sur la taxe, tant que tu as vu sur l'assurance, tu as vu que tu as vu. Alléluia. Alléluia. Ce qu'on peut moto, alors on a un dixième, alors qu'on a un Nzambe, moto commence à avoir calcul mental. Vous imaginez, moto a gagné 800 000 dans l'église, 800 000 pounds. Pour aller couper ça un dixième, à ce la calcul mental, à ce moment où on a qui chasse un bon nous. Vous imaginez, égoïsme.
ba instrument ezate yango na église na bonde la kalabi nkolo mutu ana ko komisa millionnaire mais wana ata comme un millionnaire gloire à Dieu mbongo wana to mona mote mais dans moto mosusu oyebi que non moto soki ko millionnaire église ubangoma égoïsme koti même na mabala égoïsme koti Nzambe azana posa ete égoïsme roma parce que dans mon corps signe il y a temps de la fin ami de l'argent batu bakomi na posa mbongo batu bakomi ba orgueilleux batu bakomi kolinga mokili mingi koleka pourquoi parce que tokomi na temps de la fin bato bakomi cruel bato bakomi désobéissants envers leurs parents bana bazoko te tosali suba botité papa benisi mwana uti Afrique aye mwana wana balukeli papa lelo oyo a se retrouver na boloko likolo ya mwana bana bazoko tosali susu babotité eza temps de la fin tozomona mikolo bato bana bakomi na minduki bana bakomi na bambeli eza ba temps de la fin eloko nini lisusu olingi bateya yo pourquoi ozoko changer te pourquoi ozoko décision te parce que bilembo surtout il y a temps de la fin yango tozomona kokokisama na miso mais bato baboyi kobongola mitema bato baboyi kochanger bato balingi bakanga mobele na makambo na bango bato bakomi insensible maloba na Nzambe ezokoteyama mais moto alobi ke non nga na kobongola nga motema te lelo eza mokolo esenga na biso tozwa décision batraître bakomi ebele ofandisi moto na ndako moto wana balukeli yo oede moto wana balukeli yo eza batemps de la fin komi tungisama nango te banda comprendre ke tokomi na temps suka makambo oyo ezali kosalema mpo tocomprendre eza bilembo ya ntango ya suka bato ekomi difficile mpo balimbisa difficile mpo moto alimbisa moninga na ye soki akangi lokanda akangi lokakanda eza batemps de la fin komi tungisama nango te loba amen loba amen oke kosenga ye bolimbisi aboyi alobi ke tokosola nokana cimetière eza batemps de la fin komi tungisama nango te amen kumisa Nzambe onkona na biso parce que tokomi na temps de la fin eza basigne oyo ezokolakisa ke tokomi na ntango ya suka bato bakomi méchant nazokoyeba te komi tozali na internat ayaki na bitabe wana sobelaki ndeko na ye ntango aye na bitabe katikati na classe directeur ya internat ye akuti abi biloko ekotaka awa te fo kokenga wana defetoire akotoli bitabe wana tonangakangelaki ekangaki eza difficile mpona bato badebisa mosubeli ake esika na dortoir esika bana basi balalaka ake na réfectoire na bango babwakela pilipili na elongi na elongi mwana mobali mokolo azokundana na miso bazwi lisusu mbeli batike na liso ezalaki na sere moko azalaki pembeni wana amonaki makambo wana elekelaki ye andimaki te akoyi na mabele akenda kolamuka na hôpital tala bato bakomi mabe na ndenge moko sakana eza na mibale mosusu soki akobeta mwasi na ye na ndako mbila efa koya po atika alléluia ce sont des signes ya fin du monde tokomi na fin du monde oyo abengela ombila bambila bakoma banoko basosiete bakoma bamama leki tokomi na te ya fin makambo mosusu lelo ezosalema eza normali te loba amen eza basigne ntango yo esika ozali bandako mimona keno nkolo merci mpona oyo tosalaka kati na mongolo merci yawe parce que tokomi na temps ya suka biblia elobi mpo tokende na conclusion Nzambe abomaki mokili ya Noe na mai me mokili mpe ezali koya akoboma ngo na moto
akobomango na moto. Natalaki documentaire na Kivu, balakisaki na BBC tango tremblement de terre esalemaki, volcan pardon, éruption ya volcan esalemaki, balase ezokokita esalaki likolo mpo moto wana esila ekufa. Bazozwa banzungu bazokotia likolo ya balase ezolamba biloko, moto euti na sa mabele. Soki moto euti na sa mabele, c'est que l'enfer existait. Bien bien le Seigneur, na boyi nzela mino na yo ezala koni we kopelisa moto alifelo. Na boyi bwana na yo ezala koni oyo kama kala pe kopelisa moto alifelo. Na boyi miso na bachinois ezala koni we kopelisa moto alifelo. Biblia likoloba na mokanda ya Pierre kanya na nzambe koya pe moto ekouta likolo ekonoka katikati na mokili oyo. Ezalaki mbula ya mai me mikolo ezali koya ekozala mbula ya moto. Mekula azali oyo aza na Kriste aobaki eloko moko te loba. Oyo aza na Kriste mpenza atambolaka na boyangeli abanaka nzambe bapesa ye bakombo ke asoda yali makambo na nzambe mingi yalaka na eglize. Bato wana bazokotambola na boyangeli bango nde baokota na lola. Loba amen. Loba amen. Bango nde bakota na lola. Bapaster meti biso. Alléluia. Amen. 8 ans afana bala nabanaki nzambe. Alléluia. Amen. Même bapaster bakosambisa maloba amen. Bapaster meti baapôtre ebongo. Il faut quand même la fierté de la communauté africaine. Il y a mon maître dans mon livre, parce que le roi m'avait pris apôtre bon na ko. Alléluia. Amen. Pourquoi il faut le m'avait pris ça dans Nzambe? Parce que bazoko bana Nzambe. Soki otangolaka na boyengeli eloko moko na mbele koyela yo. Amen. Soki bazoko bana Nzambe okozika na côté. Mais soki oza un pied dedans, un pied dehors, les amis koba, ou bien on a chaud, ou bien on a froid. Ceux qui ont a tiède, n'ama kosanga yo. Donc les deux amis pour la décision pour yo. Message était pour écouter yo. Message était pour frapper yo. Message était pour inciter yo. Le message est pour aux autres makanisa aussi. Message pour yo, pour comme la crainte de l'Éternel. Message pour mon projet sur la bataille pour le nettoiement. Message pour your décision. Tant que vous avez une décision, vous avez une décision, vous avez une décision, télévision. Nous avons des colons à la tête à mon filet. Ça va être d'abord la poste à l'élo sa décision. Comme ce qui est négligent, on s'en entamé. La intercession, on en a rajouté. La évangélisation, on en a rajouté. Froider les côtés cacates na kondimanayo. Na chorale, on en a rajouté. Et comme il faut appeler na kayo, il faut appeler na bâti d'avant pour que nous soyons. Jean Bazan a posé na yo. Les raisons pour la décision, bien dans le Seigneur. Message pour pour yo. Message pour your décision. Message pour your téléma. Message pour zongi saboligo aliboso zalaki na motokani ba miso na biso. To seigneur bande kwa musique bako sunga biso na nzembo moko adoration. Soki kondimana we kitaki. Soki olembaki. Soki posa kosala nzambe sila ikankati na yo. Les cas liboso to wonde la pona yo. Les deux hommes ont la décision pour yo, tu es pour la montée de son avis sur le Kanama. Le cas où sa décision de l'eau. Le cas où sa décision. Ça va dans la poste à yo. Tant sur l'évangélisation. Aux arrêts qui m'a cassé l'évangélisation. Dans le chorale, au monde, on a kalisu souté. Tant sur la chorale, on a kalisu souté. Tant dans la poste à yo. Koyo kasonité bien aimé dans le Seigneur. Mais sur la mission au Kanama. Naye na kokai kozala dini eta côté le maliboso na biso. Nazala ipe motamabe, nazala ipe motamasumu, nazala ipe motamilangwa, nalala katikati na baba.
nasala makambo mabe me Nzambe akambola ngai. Bien-aimé dans le Seigneur, tokangi ba miso na biso toye na spectacle te. Soki ozwa bolembu na koyemba, ozwa bolembu ya kosalela Nzambe, ozwa bolembu na likambo moko songolo kotala moninga to azali pembeni, lesali est individuel, tokangi ba miso na biso. Nzambe aza na posa na lelobi, car il a tant aimé le monde, il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Aujourd'hui, si vous entendez sa voix, n'endurcissez pas votre cœur. Ce qui compte qui t'acquitte, les caliboso, ce qui est dans les soumons, et canabo monayo, au coca-coté camoté, et canabo monayo, au coca-cola chamoté, les caliboso tout le monde dans l'antinayo. Ce qui est dans l'infectité, aux acidités, ce qui est là, au yes, aïe, au coca-cola, au pétété, les caliboso tout le monde dans l'antinayo, au caliba biso à biso. On dit que si quelqu'un pas baillé. Yesu, pomona yo mokangoli. Yesu, yo kaka marondeli. Yesu, yo tombo ya kamokwe. Pomona yo, bazali kobondela mpona bandeko baza liboso miso na biso okangama boyoka ngai please soki posa mokili ekanga yo posa milangwa ekanga yo posa kolula ekanga yo oyaka na église ozalaka hypocrite ozala image mosusu me libanda ozala image mosusu na poto toyebele na image mosusu me soki okeba mboka mosusu ozala makambo mosusu osalaka koyoka soni te leka liboso nazo repete nakoka kozala dignité ya kotelema liboso na biso nazalaki moto na mabe nazalaki moto na masumu leka lelo eza mokolo moko favorable mpo na yo lobiko eza eloko moko ya motuya bien-aimé le Seigneur nakoyeba na kobondela ntina na bino mpo Nzambe apesa bino makasi apesa bino makoki mpo bino boyeba na komarshe malamu lolenge elongo bani kokanga motema na ote aujourd'hui si vous entendez sa voix n'endurcissez pas votre cœur leka liboso tobondela mpo na yo toza liso na tante totiki esika epa bayembi
papa na tiki na sena loboko na yo. Tokisa na molimo na mosantu. Shanda bara baba baba baba. Vina yeza lisusu na mimi. Bible lobito honorer nzambe na ba prémisse na biso pe na ba revenu na biso. To bandi ko bongisa ba offrande pe ba dimi na biso pona koyeba koya kopesa na liboso. Bible lobi nzambe azosepela na bo bazopesa na esengo. Oyo azwaki enveloppe te azwa enveloppe na ye abongisa dimi pe offrande na ye to bandi kotika esika na ancien Jean ya kobondela mpona tina na ba offrande pe na ba dimi kopesa na esika abondeli na kombo na Yesu. Père de gloire, Père d'amour, Seigneur, pour venir reprendre pour le petit entre tes saintes mains. Nous avons été bénédiction, il y a Abraham, Isaac, Jacob, Papa, Ezala, Elongo, na libota oyo, Ezala, Elongo, na motonyon, soya komimisa pe kopesa pour l'antina na yo, Père d'amour. Nous avons coordonné Yahweh, l'esprit à bénédiction, et puis là, pour moi, bateau grand roi. Toi tu es derrière ta parole, Père. Pour que ça ait été malheureux et que ça m'encolo. Yolobi était tombé, Kayo Seigneur, total ce qui est au Confongola. Maningisi na lolaten kolonan kembo. Seigneur, laisse que ça soit ainsi, Père de gloire, par le nom puissant et glorieux de Jésus. Alléluia. Amen. Voilà, groupe ça pour animer biso, tozoya ne se comprend en kabela. Alléluia, papa.
Amen. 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 Bible dit, la foi, c'est une ferme assurance des choses qu'on espère. Ce qui est ce que vous avez maladie, ce que vous avez maladie, soit le beaucoup de mobile tchana motema. Ce que vous avez problème non sous les autres tunisayo. Soit le beaucoup de mobile tchana motema. Soit vous avez posa libala. Soit le beaucoup de mobile tchana motema. Amen. Soit vous avez posa problème il y a immigration solution les ouama. Soit le beaucoup de mobile tchana motema. Amen. Nana bonde la pona biso. Tokanyiba biso na biso. Yahweh papa na kumisi pena pambolio. Il est écrit Thierry. Kolo na maniko liki analiloba nayo. Papa na maniko tika libota na nasana loboko nayo. Yo zalamo bate limpe mokenge li alibota nayo. Il est écrit tu bénis nos départs et nos arrivées. Yahweh bate la le komoko la moko. Oyo ayaki kakati no isika. Na tiki mabeli na maboko nayo. Il est écrit, c'est par des meurtrissures que nous sommes guéris. Yahweh Obi Kisabamo. Il est écrit, tous les que flaira la plante de vos pieds, je vous les donne comme je l'ai dit à Moïse. Yahweh Obi a un problème d'immigration, Rio Opesa, solution. Il est écrit que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. Croyez en moi et croyez en Dieu. Yahweh Oyo, Bazangi Kimia. Rio, Opesa Kimia. Il est écrit, tu accomplis les désirs de ceux qui te craignent. Yahweh, Kokisa Posta de Komoko Namoko. Wabele ni kakati no isika. Bayo bazangi misala Opesa misala. Bayo bazangi mabala Opesa mabala. Bayo bazangi mabota Opesa mabota. Bayo kuna mikama bazanga ba difficulté. Yo, oyo na ko résoudre le problème na babo. Na kombo na Yesu. Waza ni korope obikisa na biso manso tolobi. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Tobete pour ma boue.
Ça pose aussi là. Ça pose, ça pose, ça pose. C'est bon, tant que vous. Bon, bon, ok. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Ah, écoute, c'est bon, premier au moins. Atamina moto na Nzambe pasteur bienvenu Pungi là avec sa mukambi mbote maman intercesseur abosani mukambine abosani pasteur était travailler na ye l'équipe intercession en tout cas oublié était en tout cas à reconnaissant maman Zola za reconnaissant ya minga yo yamba pasteur na ye. Amen. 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 Zamba pambola zamba para bateyo na mikolo na si basine de temps toyo kaye aloba wazuni wa motuya à travers notre prédicateur notre pasteur bienvenu Pungi aloba oya kangata ya moke kaka oyo codifier bato mususu tolandi ye mama na biso tete pate na kusinza mekona mate ya pasteur bienvenu zamba pambola e mate ya lelo mama e codifier tout le monde totambola na crainte na Nzambe Nzamba Nzamba pambolo mama na biso tete mama Sinzili Nzamba papa na biso vata tokoyoka ye alobela biso concernant matin na po bina lelo oya motu aleki na kozwa tolandi moi naza na beni na matin epesami na après-midi ya lelo les spectacles
nataki mpenza nzambe aya asala mpenza kamwa alobela ngai kala mpenza kelanga bapenza alobela ngai kamwa quelque chose quoi mpe natina bomwela name na ye mpe nazwi mpe oyo esekele nazwa ka je remercie beaucoup l'éternel mosala nzambe apambola papa na biso mama na biso tokoyoka ye aloba à travers prédication après bino lelo oyo euti kobima na monoko ya notre bien aimé pasteur Bienvenu Pungi na mateya na lelo bateye biso na signe du temps tokoyoka mama na biso aloba oyo ya moto aleki na kozwa à travers motei na biso lolenga kotambola bana nzambe lolenge ya kosalela nzambe lolenga solo libanda ebenisi na kati te kosalela nzambe nta biso nde tosaleta bawumi na nzambe nzambe azopambola biso oyo nyonso to malamu tolokaka apa nzambe na pambole mpe na moteya na ngabakisela simo mungu na ye ya mingi mpo aya kopesa biso antuka nzambe apambola omoni mama mosala asalaka ya kospire aza sous protocole en tout cas ye mpenza mapambolo ekita ye mpenza azwa yango triple mpo bozomona mosala azosala donc na kati église nzambe apambola o mama continue mosala nao mama na biso viki yeyo donc tokoyoka ye po avant kuta aloba bomo deja aza nango deja tokoyoka aloba oyo na moto aleki na kozwa na po ebina lelo à travers moumbu na nzambe notre pasteur Bienvenu Pungi aleki na kote ya biso ke les signes du temps toyoka mama na biso viki nini azwi ya motuya à travers prédication po ebina lelo à travers oyo tomona moumbu na nzambe na pasteur Bienvenu Pungi tolandi mama na biso viki bandeko tomitala amen ya solo tosi koyoka liloba na nzambe à travers moumbu na nzambe amen nzambe mpena lelo adispose motema nanga mpona koyoka oyo nayoki na zwi lelo ezali ya motuya mpe ebangisi ngai amen mokili eza na litomba moko amen ya solo tokomi na fin na ntango ya kala bato bayeba signe mpenza te ale nzambe ayotia signe ya arc-en-ciel lelo oyo biso moko tomitala tomimona elo oni ezoderange bomoi na biso masanga kotambola milangwa eza nango na ntina te eza na lifuti te tomitala ntango amona mitala nini yangoederangeaka bomoi nanga mpona pusana pembe na nzambe wana mpona tika mabe tose justifie te mai yo moko kati na okoyebake ndenge nazotambola eza susu dine te na biso ya nzambe nalingi na biso ya nzambe naya peto naya bien donc nalanda nanga nzela ya nzambe sa nzela ya nzambe elo moko ezali tokimi na nzela ya nzambe tokei na mokili tokozwa nini tozali na mokili totamboli na mokili tozwi na biso elo moko te tozotambola se na kufa libiki na biso eza pa nzambe solution na biso ezali ye nyonso na biso ezali kaka ye ngai nakangama na nzambe wana ngai viki nakangama na nzambe wana pa nzambe wana naza na mobisu na okende te nasuka na amen nasuka na ngai nazwa na ngai nzela na ngai ya kolanda parce que bible elobi na biso azali nzela azali vie amen donc ngai so nalandi ete na kolanda so nzela ndenge ezali lelo so lelo namoni moi ezali mpo ye a renouveler susu journée na mokolo mwa lelo yango nzambe na biso aza malamu tolanda nzambe wana ye aza malamu ye azali bolingo ye azali nyonso na biso ngai na mipesa vie nanga mobima na nzambe nayeba asumaka mosusu te nayebi banzela mosusu te ngai nayebi nzambe oyo nazoba na se na kati na ndako na nzambe nazoba nzambe na ngai aza témoin ti ya motema na ngai ezali ye donc nasalelaka su eloko mosusu te natambola nzela mabe te nayebi ka nzambe wana nzambe apambola mama nasusu oyoki mama na yetusi koloba en tout cas tozwa exemple wana nzambe apambola mama viki ya kuna nana aza kuna bandi ozomone mingi esenga nzoto oyeba kotika mokili toyeba pena kokusa pembe na nzambe parceke mokili eza kitema moko te parceke biloba na soki akesati elobekani to demon si personnable oyo litomba ini eza mpona nga toms nakale kosa mokili oyo e un jour napele bomoi nanga litomba eza te tokimi na toujours pa na yesu masiya antuka nakomisa nzambe na malobi delegela na nzambe na pokwa na lelo antuka nazwi mpenza na motuya ebakisi implice na bomoi nanga mpe ebakisi ya mingi ya motuya afin kende basi kopusa na mingi na promese na nzambe
bapamboli bomo na nzambe notre pasteur de mpuli bauti na converti mosika ngai o cameraman ekosala filme oyo okoka nzambe azongisa ya mingi apambola libota na ye apambola mwasi na ye bana na ye apambola misala na ye apambola mosala na nzambe azali kosala na converti ekende liboso en tout cas bato nyonso bakolanda filme en tout cas nzambe apambola bango maloba oyo tuta bango babongola mitema nzambe apambola ofoi na biso wana Oh, notre pasteur Nelson Poung, bazo sala causer, bazo kutana na ye, oyo todana faire un kit déjà.